Voilà. En tout cas, merci na bino lisusu na ndenge tokutani lelo, mbote na bino. Lelo surtout na esengo ya partager na bino lisolo ya lelo. Eza kaka ba savon nini tokoki kosalela. En tout cas, lelo nayeli bino ba savon ebele oyo tokoki kosalela ya bato ya pembe comme mpe bato ya mwindo. Et dépendre na ndenge osalela. Eza kaka ke bino bakosalelaka ba savon ya basani bien savon ya bilamba. En tout cas, tika. Po oyo wana esalami spécialement mpona osokolela yango bilamba. Donc okoki kosalela yango mpona nzoto te mpo ebebisa loposo na yo. Alors, faut oyeba ke basavon ezala bacatégorie ebele, hein? Eza basavon mosusu eza basavon gommant pour exfolier, mpona konettoyer elongi. Basavon mosusu ezalaka antiseptique, konettoyer peau. Basavon mosusu eza juste mpona konourrir peau na biso, mosusu mpona kohydrater, kopesa peau na biso poso ya bien. Lelo na ye nango midele ebele mpona kolakisa bino. Avant cela, transition. Voilà, tobandi bon lelo na savon na biso organique, savon noir esalami bongo na avocat ebele. Savon ezalaka bien mpona moto aza na batache wana, batache na elongi, oza na babouton, mpo batache mosusu eza ya babouton, batache mosusu eza ya normal, batache mosusu tobotama nango, elongwaka te. Alors batache oyo ya babouton ou bien oyo ya mafuta, en tout cas so osaleli na savon au noir oyo, ekonettoyer yo. Alors mpona koutiliser yango, il faudrait que osala mousse. Osali yango mousse, otiki yango 10 minutes na elongi, osentir vraiment ke elongi ekangami, poso no ekangami. Nde siko par après oke konettoyer. Et puis ezala bien osalela yango mingi na ntongo, pokwa eedaka. Alors oyo ya mibale eza savon gommant, etelisaka mpe ya savon gommant. Et puis etelisaka, esalami bongo na huile de coco na les extraits de plantes naturelles. En tout cas epesaka poso kitoko et puis elisaka poso, eh? Ça rend la peau lisse et puis jeune. Donc omoni po ezongi, ozongi na loposo ya bana. Alors oyo eza kaka okosalela yango chaque jour te. Eza eloko moko bando osalela yango peut-être la semaine deux fois. Ozwi yango comme d'habitude, osali mousse, ozwi yango, osali yango mousse, opakoli na elongi, otiki yango mpe 10 minutes. So nabi 10 minutes, 10 minutes otiki mpo ekonettoyer yo poso bien. Na bande lisusu deux fois la semaine. Eza te ke obanda ozwa, obanda okende osokolelaka na ndenge nini. Non, ozwi yango peut-être 10 minutes avant ke esokola, oappliquer, otiki yango. Kosalela yango mpe ntina nzoto, otiki yango na nzoto, ekauki ya okotaka na douche wana, otiki yango, opakola yango vraiment, osali yango mousse. Poso ozosalela na linyuka ewumela te. Opakoli yango, esali mousse, otiki yango na nzoto, ekauka. Après so ekauki nde okozwa, osokoli nzoto na yo, yo moko omona, mpo ekoempêcher elongwa na baride, elongola batache noire, ekoboma babouton et puis ekopesa yo loposo ya bien, ekotelisa. Bon, kotelisa toloba ya lengo bateke okóma mondele, non, ekopesa yo loposo ya bien. Alors toko toye na oyo secret de teint. Oyo ezalaka mpona bato mwindu, oyo eza mpona bato ya pembe. Donc soki oza mwindu, osaleli oyo. Soki oza na mwa teinture, oyo yango mpe eza bien. Pourquoi? Parce que epesaka poso bien, po oyo déjà esalami na huile d'argan, epesaka poso ya bien. Soki oza mwindu, voilà la couleur oyo osalela. Oza mwindu, oza na babouton, oza na ba graisse, oza na batache, batache oyo ya babouton, batache ya bandoko apuye bouton etikalaki, en tout cas osaleli yango so oza motu mwindu. Par contre so oza moto ya pembe, voilà, toye bongo na oyo. Oyo esalemi bongo na base ya loso. Boyebi déjà ke riz esoignaka mpena, en tout cas bien poso ya moto, eh? Loso esoignaka. Alors oyo esalemi na base ya loso, eko aider. Pourquoi? Parce que eko traiter nanu contre le bouton, les acné, les boutons oyo tozala yango na elongi. En tout cas savon oyo enettoyaka yango moko. Naobeta sete toujours, ozwi, osali mousse, opakoli yango na elongi, otiki yango ekauka, ozeli yango ekauki. Par après nde sikoyo oya osokola. Okosalela yango 3 fois la semaine, juste mpo enettoye. Okosalela wana linyuka te mpo ewumela te. So osaleli wana linyuka, ozwi, otiki yango na elongi, ekoexfolie, en tout cas ekopesa loposo no bien. Après sikoyo obakisa baproduit. Bon, boyeba mpe ke baproduit oyo esengaka ke osalela yango gamme nango mobimba, so oza na besoin ozwa résultat vite fait. Et puis elingi koloba te ke dans 2 jours, bien une semaine, résultat mbala moko. Non, ça prend du temps, il faut ozala patiente, c'est très important. Alors oyo toko toye nango eza esalami bongo na curcuma. Bino mo boyebi baeffet ya curcuma ndenge esala na nzoto, lobaku mingi te mpona yango. En tout cas esalemi na curcuma. Soki ozwi, osaleli, eyaka nde mwana oyo ya rice na oti olakisa ya riz, otrouve solution na problème na yo ya peau. Yo moto ozalaka na babouton, yo moto ozalaka na bagraisse, yo moto ozalaka na batache noire, bapoint noir, bapoint noir oyo ezalaka moyen monana eza te wana. Donc soki osaleli yango, ekobima, epermettre mpe mpo olongola bapoint noir nyonso etonda na elongi, po charge wana mpe epesaka saleté. Alors oyo ya tour oyo esalami ya collagène, esalami ya escargot nde ezala. Alors yango mpe ezalaka bien, mais c'est mieux d'utiliser ça le soir, le soir à le soir na pokwa, chaque pokwa. Soki osalela yango, eza malamu mpo epermettre yo pendant la journée osalela no savon mosusu, basavon normal. Oyo pour le soir mpo ekonettoye loposo, ekonettoye, ekonettoye mpe so oza na ba mwa bainfection, tout ça là, enettoyaka bainfection. Eza ke oyo ezalaka babouton mosusu, ezalaka bainfection na elongi, ezalaka te ke non, ezalaka bouton normal. Voilà, yango mpe edaka, ou bien soki mafuta moko opakolaki ebebisi yo, ekoede yo mpe. Alors oyo esali bongo na miliki, miliki, Miliki en tout cas etelisaka, omona oka mwana boye te, etelisaka, epesaka poso ya bien. Esalami na miliki, donc milk esalami na miliki, eza yango na baeffet secondaire te, mais c'est mieux ya kosalela yango le soir mpo ere osala, okozwa opakona yango mafuta no, basérum no après, hein, c'est très important le soir et permettre yo ozwa temps, ozwi vraiment temps na yo ya onettoye elongi na yo, c'est très important. Voilà, oyo eza Dove. Dove ekipaka te ozala motu mwindo, ozala mondele, ozala ndundu, tosala, ozwi, osaleli ntongo, midi, pokwa, ekipaka te, epesa yo mpe kosa bien, enettoye mpe elongi. Mais eza lokwa te que non, mpo etelisa, non, eza kaka ke esokola yo, osokola kaka normal. En tout cas ntongo, midi, pokwa okosalela. Mine C ya disar oyo eza bien. Pourquoi? Parce que esokolaka elongi mpona bato bazalaka na bouton, bato ya problème oyo ya peau oyo ezalaka na bouton, mwa eloko mokie, bouton, graisse, basebon mo bomona mafuta etondi yo na elongi, Voilà la solution. Savon vitamine C ekoyede yo mpo ekodégraisse yo nanu, ekolongola yo babouton na elongi, ekopesa yo mpe teinture ya bien. Voilà, avant tosisa, toza na Sny White. Sny White oyo epesaka bien mpo esokolaka mpe elongi. Omoni ya mo mokuse, salela yango. Omoni babouton, salela yango. Omoni bagraisse oyo esilaka te, salela. Oza na batache oyo esalaki yo mpona mafuta, mpona produit osalela, salela oyo, ekosoulage yo. Voilà, finish de finish yango oyo collagène bien makasi. Moi batampo wana na baride esala wana elongi, collagène yango ozwi, ozosalela produit na yo rien que le soir. Kosalela yango siko na linyuka te, mposo osalela wana linyuka ewumela te. Salelaka produit ya pamba, ozwi yango, ofongoli na carton yango, Ofongoli yango boye, okati na sachet, ozwi, otia yango, osali mousse, osali vraiment mousse bien, opakoli na elongi ntina kingo, ntina bakuda, baplace oyo ezalaka noir, ozwi, osaleli yango mpo etelisaka, epesaka teinture ya bien. Voilà, en tout cas oyo tomemela bino lelo yango. Bobosana te bosabone, bopartage, bolike. Merci na bino. Tokutani prochainement. Bye.